Mbote lisusu bandeko balandi ato komo wapi ndenge to mesina ko kutana ko solo masolo ba yimboka ko solo masolo ba congolais bandeko na ngai mboka na biso makambo ebele koleka na mboka na biso epai mais te ko sala moi émission lelo eza moi recadage muke ya makambo to ko mona ba réseaux sociaux na ba WhatsApp na ba Facebook oyo eza imitation Yande Konabiso, président de la parti politique ATD. ATD est un parti où il y a Mboka José Makila et Soumanda. Moi, je suis au Congo. Ayebani Mingi, Azalaka Kala, ministre, DG, Akokote Kozala, député national, Makambo Belé, Asima Foxo Bien Amour Nabiso Congo. Mais Bissonnion surtout, la terre n'a le baboïto, mon voice et qu'on circule. Neto Kiti A, on a ATD. Tous les informations dans source to lia ka mutu yango elito imokote to ma solo ndenge za na Facebook te biso kiti awa na siège ya parti ATD tous les informations makambuto koyoka oyo to koyoka oyo so to koyoka eza la présent toté de to kiti awa to za bongo en face na ngai na za bongo na secrétaire général Eli Yakungu Sidou Bangi mwana mboka Alphonse Benza boka moite bo comprendre yaka Alphonse Benza Kungaoui Eli Yassid Ubangi secrétaire général représentant légal ya président national ya ATD mona mboka José Makila nous en en face awa na Zapé na secrétaire national à charge ya communication et porte-parole ndeko Donald ye azali bongo secrétaire national aza awa na Kinshasa mikologia 2021 bozane na na mo amba to kobunda ndenge zalaka mais bola ndaboke binyosu ba expliquer biso moke mais ndeko pe asili ubangi to kotuna ye kuna bandeko bazindi combien de ndako ezindi solution ni boko zoli pour ba elina bino kuna ya sili ubangi mais to kinena na précision ya makambu ya audio secrétaire général Mbote ndeko mpanzi sango boni santé oui santé za malamu za mezo salisa tolingi o expliquer biso moke to ye ko sala éclaircissement par rapport à audio to ko mona ba Facebook na ba WhatsApp oyo mwana mboka José Makila ba bino ezan de ko José Makila ko loba to ni to yeba bine boyebi président bino bana Congo bana Kinshasa ba yebe ndeko wana asime ba fonction belé na kata mboko Congo son wana ezaye. Merci mingi ndeko mpanzi sango to ye awa bona ko pesa éclaircissement na kombo ya autorité morale na biso mwana mboka honorable sénateur José Makila Soumanda mokonzi pe moyangeli ya parti na biso ATD to yoki ba voice wana ndenge bandeko baso ba ko landa yango na ba réseaux sociaux o ba dali ko attribuer yango na autorité morale na biso José Makila Soumanda alors que za mongo na été soki yoki ba so wana nyoso eza ebele ba corde vocale wana eza ya été pour sentir que moto wana sali to bato ba sali yango d'abord un baza ba professionnel te deux ba yebi eloko o baza ko viser pe to yebi ke bato yango baza mosika penza te to yebi ke politique ezaka na kuba politique ezaka na moi ba croc à jambe. Mais il faut quand même que ça la paix makambo de manière professionnelle. Vraiment ils sont tombés trop bas. Façon o ba salini noana na maloba o ba zali ko attribuer. Moi na mboka José Makila eza soni pe mawa pona mboka na biso. Aussi le moni ba montage ça le mara mingi na ba réseaux sociaux pe to yebi bato ba sala biloko wana bazo viser loko moko. Pour déstabiliser politiquement mon mboka José Makila Soumanda ne va kolonga te pamba te bozoba to makambo bala ko sala et monani na poisa pe bato nyonso bayebi ke eza mongongo na ete pe tozali ko prévenir bande ko banso o bazali ko yoka nini wana bayeba ke eza mongongo na ete pe tozali ko démentir yango OK ba attribuer lisusu yango te ko fanda okanisi na ndako na yo ozangi mosala ko sala ozangi likambo ko sala okanisi kaka o déstabiliser moto o attribuer maloba o ayebiti na te makambo za ko engager pe ete
olobake ye moto asali yango l'état azali pe moto wana to bato bakosala makambo wana ntango bakoyebana tokoliki yake l'état akotika bango pamba te pe akolandela bango. Ok, ya esumana José Makila aza wapi na ministre ntango tokoloba boye nde toza koloba boye azali awa ngumba Kinshasa azalaki pe sika moko na oyebi azali moko kalaka mokonzi munene na kati ya FCC pe azalaki pe na retraite ya FCC na Kisantu elongo moko na bakambi basusu ya FCC nde toza koloba boye azali awa ngumba Kinshasa. Mais pour nani eponi kaka mikolo wana ya retraite ya FCC ndele kona ekobima yango wana nde soki opesi eyano na mutuna outiko tuna nde koyeba intention ya konui oyo etindi bato wana ba opposé ye na mokonzi ya mboka ya kala pe na mokonzi ya mboka ya sika obele pona ko déstabiliser politiquement. Malheureusement pona bango ba réussir kuna bango te maloba banali ko attribuer eza yete mongongo wana pe eza ya yete donc eza échec total. Donc méthode na bango efutite peza na tina te yango to yepo to démentir ndeko Donald Mbote ndeko na ngai tango landaki ba audio oyo okoyoka ke ndeko attaquer Jikaka Rais côté mosusu akoloba ba Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Est-ce que zali vraiment voir ba voix wana ba voice wana ils ont la capacité de hauteur ya mwana mboka José Makila et Soumanda présent à partir de bino est-ce que kokwana na kozala na excellence ba voix nozoka. Merci beaucoup Ndeko nakoloba nakobanda na zo moi histoire muke pas du tout histoire mais moi explication moni na mukili mobimba ne tozala raboye batonga mboka na ba organe mibali organe liboso eza mutu parce que mayele nyonso etonga mboka ezutaka na mutu organe mibale eza motema. Cela veut dire que yo mutu na mokili soki oyebite koyoka pasi ya moninga oyebi kaka kobakisa ba problème na vie okende liboso te pe eloko nyonso yo kosala na mokili ekozala kaka pona kolukela bato ba problème. Pourquoi na zongi wana problème ya mboka na biso eza problème ya mitu na biso. Ndeko, est-ce que yo vraiment comment okoki kovanda pa na yo sincèrement vous avez un problème na mutu te parce que peut-être pour des raisons X ou Y ou yo zo mona ke na place peut-être il fallait zalande yo mais ça là mutu na yo pour ndeko José Makila akoma wana babendaki ko benda te ezate ke abandaki na ndako mbamoko babengi ba bike okomi gouverneur des fois okomi ministre tel okomi VPN okomi non babengaki était asalela ki mutu na ye alakisi Congo ke na mutu na ngai na koki ko servir Congo nde na poste oyo yazo occupé sinon place oyo nyonso honneur nyonso yaza na ngolelo eza en fonction ya travail ya mutu na ye. Mais toujours comprendre lelo et comme habitude ya mutu nyonso donc on va dire na oyo pa na ona ndako ozangelo kwa kosala directement lobi na na wazala pinza na mukilo par exemple na Congo ngana lingaka te et directement osali audio waki et puis ozoyoka yoka ba différent audio wana na ebite soko ozana monde ko journaliste oui na moni oza mutu oyo alukaka information à la source c'est que olandi ba audio wana oyoka ke audio ya liboso mutu mususu nde alobi yango ya mibale mutu mususu nde alobi yango pe ainsi de suite. Yango wana SG alobi ke eza marque ya professionnalisme parce que mutu ayebe loko akosala akondima jamais à tomber aussi bas mais ndeko José Makila za tranquille parti na eza tranquille la preuve yo kuti biso awa et à la longue to livrer yo ba secret makambo minene zo ya semaine prochaine d'ailleurs to inviter yo ko couvrir activité munene bandeko biso ba bilenge to comprendre que José Makila aza parmi ba politiciens o na mboko yo bazolinga ke comme ba yaya basali tana bango ekoki ba mekape kotike la bilenge place ba biso ndenge ozomona nga boye je pense que okoki ko estimer age na ngai apesi ngai pouvoir wana place wana ya kolobe la partie ya munene comme ATD à travers le monde parce que naza secrétaire national oui mais quand il s'agit de l'ATD Belgique ainsi de suite na koloba comme tous appelés na ba section na biso na diaspora et donc mutu oyo azo promouvoir biloko ya bien mutu oyo alingi ke yo ozana mwa boye bien ndeko yaka vanda awa totonga mboka. Je vais vous dire une chose, José Makila a commis na vice primature na ministère ya transport tout na ba ebisa yo ndeko aza peut-être le seul ministre oyo abengana batu nyonso te ya okutana place ya salaki
aye akuti bandeko bazalaki wana a maintenir ba misusu ayebisi bango bandeko mboko eza biso nyonso. Il n'est pas question que na longola bino na tia peut-être bato a parti na ngai to vanda nde to kanisa to yeba ndenge nini to ko tunga mboka mais on a qui va preuve. José Makila a été plusieurs fois plébiscité mais meilleur ministre ya gouvernement oyo kolega au moni ba projet eza en cours projet ya monene oyo banana ezozela ya ekozwa autant de Congolais na misala o wana mutu ya José Makila nde tozoloba na bandeko soki olingi Congo yeba yo ndenge yebi José Makila ça ne sert à rien ozwa kombo ya José Makila obebisa yango yakande etia mutu na yo na musala demain ou après demain okosala o José Makila asali ça ne sert à rien les autres dans comité na pona nini eponi kaka tango oyo ya makambo ya retraite ya kisantu ya FCC ndeba audio ebimi nani asali yango na bandeko basali yango yo attaque jeune message ni fort okoko pesa ba kolanda biso pesiko bakanisa te que José Makila azosala politique mpona makambo ya baposte parce que omoni nyonso ezosalama eza ba hypothèse nga nazomipesa eza parce que bazomona ke gouvernement ebimaki parce que ba diabolisaki ke Makila ndenge nini consort atiki non, il n'y a pas de problème. Na kanisi Hollandi image il y a retraite. Au monde ndenge ndeko José Makila zalaki na esengo. Au monde ndenge zalaki à l'aise. Muto za na problème na bato za boité, azana à l'aise. Alors, balo peut-être que ndenge comme étape à l'équipe peut-être que na étape musu koya José Makila a koki peut-être probablement kozala na avantage musu ou bien ko matisa ba oyo ya yepe bazala na avantage wana. Nde bazo préparer déjà politiquement et spirituellement, mentalement, mikonzi yamboka. Au monde va s'attaquer na nani? Président de la République va s'attaquer na nani? Président honoraire. Pourquoi ni président honoraire? Parce qu'il y a mokonzi ya FCC. Et ma décision chez la FCC par exemple l'avantage ya ATD. Et au sein gaillé Andi Mayamo. Alors va s'attaquer na époque déjà na mutu na e aboya peut-être ba proposition o eko salama et entrer na makambo ya ATD. Bas s'attaquer na mokonzi mboka pourquoi? Parce que ba yebi ki yem to la dernière signature pour le moment. Et donc bas s'attaquer na na kombo ya José Makila na voix José Makila pour ce qui proposition et pas na ye commis concernant makambo etali José Makila akuka kondima ya moté. Donc objectif ya bandeko o basali yango wana. Mais message qu'est-ce que je veux dire? Na bandaki déjà. Ça veut dire que il faut les lots changer manière na biso sala makambo. Et ça le lengi obiso bilenge ya les lots to mona. Les lots soko za maele, soko za na téléphone na yo, soko za na crédit na yo. Tala par exemple les projets qui mboupe to de qu'on a biso gouverneur à l'ancienne ville à Kinshasa, ils ont souffrir. Mais zoata na yo, ata za na poto. Tindela ba congolais message que bande ko na ngai. Au moins ni kombo ke de liboso po ville la biso à Kinshasa ils ont Kinshasa la belle et ko senga to tika ko bwa ka matiti na se to tia na poubelle. Au lieu yo ozwa temps na yo ozwa énergie na yo ozwa téléphone na yo osala makambo eza ezo construire mboka yo ozwa temps na yo ndepo oluka ndenge nini okoko kitisa moto oyo asi ya mata ndeko na ngai journaliste moto oyo asali 3 fois ba élection abimaka à tout moment député provincial député national atikeli yango bandeko mususu asali makambo mususu à 3 reprises ndeko oyo atika ministère ya affaires sociales na mboko oyo ndeko oyo a gouverner Grand Équateur o lelo soko ki na Grand Équateur soki balakisi yo ke mone longo salama na ba gouverneur yeba ke eza na traînage José Makila mutu nyonso ayebi yango ndeko oyo a gouverner Sidou Bangi ndeko oyo azalaki ministre asali misala minene na mboka na pesi yo exemple tala aéroport na biso ndenge komi misala José Makila donc yo eloko moni ya kosala na mokili ezaka simplement onuire na José Makila mutu oyo azosala ke mboka ekende liboso mboko oyo zoninga obebisa bango nde bazosala ke emata po kita mboka ebata biso ba jeune to senga na bandeko na biso ba yaya o bazui moi temps ba ke na poto ndele apesi bango bikanda ba vandi et donc ba relation eloko muso ya kosala na mokilité bazoyeba même pas réalité o biso tozo vivre awa batika kozwa katana bango bango yo sote ezaka moi nombre ya muke parce que sinon bato ba comprendre mabe ba kanti toujours s'attaquer na bato te moi nombre wana basali makambo wana à plusieurs personnes je pense que moi période yo journaliste hollandais mais il y a José Makila ba tapé à côté José Makila na niveau na ye na boyebi na ye akoki jamais ko se rabaisser aussi bas pe aza politique ya monene ce qui vraiment pe ezalaki peut-être que intention moko ya mabe boza na kati na ya kosala ngona téléphone te po ayebi ke x ou y ya kozwa ngo po anuire na ye eza voix ya José Makila te na zo senga kana bande nyonso ba yokaki
bayoki ba peut-être ba sala émission na télévision ba landi audio te bazwa ba audio ba landa ba ko comprendre que ba audio wana eza que monsieur X ya sali ya liboso, monsieur Y ya sali ya mibale, monsieur Z ya sali ya misato, ainsi de suite. Et donc cela n'engage et ne concerne en aucun cas président national ya parti na biso. Et donc, bande de Bonabiso, pas à la calme, José Makila, dans le problème, à l'objet de l'autre côté, heureusement, le bateau bango va attaquer. Cela veut dire que Mokonzi Mboka, na Mokonzi FCC, ba yebike, Makambwana, Ndeko José Makila, Moutosali Yangote. Et donc, c'est un coup qui a échoué. Bon, peut-être prochainement, bah, pour changer manière, la bango, bah, pour l'émission, bah, Monique, tout fingi, bangote, tu es bango simplement qu'il y a bien des choses à faire pour Mboka et Kende Liboso, au lieu que tout s'attaquer entre eux. Ok, tu n'es pas CG, Moutouasali Yango, na parti où tu as respecté. Dans un casse, il y a aussi le loco moko, ou bien inspecteur, soit inspecteur parquet général. D'accord, quand on moutou, tima mina sidou bangi, mina non bangi, pour un parquet général à Yamboka Biso Congo. Dans un moutou, ça maîtrise la chose. Na dimension na ye, na mounene na ye, na ba audio auto koyoka oyo, secrétaire général. Okoki kopé sa biso message moka makasi est-ce que ezaye na dimension na ko sa ba audio ndengwana na ba fonction à estimer na moka na biso ko soki to bengi bino ote to solo la makambo ezali po to beta 7 que audio wana bandeko bino boza ko landa biso eza na Congo to na mboka bapaya oyeba ke audio wana ezaya mwana mboka sénateur José Makila te boyoka yango pe na kombo na epete bo attribuer pe ba audio wana te po ezaye te pe soki boyoki yango bokomona ke alobaka bongo te momone pe eza pe bongo te pe na ron na ye asengi pe kokita kino na mabele aloba makambo apamba pamba bongo te pe boyebi ye très bien soki alingi alobela moto akokenda na nsima te akobatama pe te akobenga moto mpe akolobela ye polele boyebi ekaza moto ya polele donc wana eza makambo moko ya bana mike basali yango sans professionnalisme basali yango na intention ya konuire na ye ndenge balobaka animus nekandi c'est-à-dire intention ya konuire malheureusement bakolonga ye te malheureusement batape à côté démenti oyo bo yebake ezali mongongo na ete etali pe ete maloba ya buzoba wana pe sengo bimana munoko na ete ye po alobela moto akokende na sima na ete akoyebisa ye en face bref échec total na bato oyo basali audio wana po te banuire na ye balongi te. Ok, bandeko nyonso basapeli na kungu yoza Elias Dubangi inondation salami banda kwekwei mbula imateli bandaka batu message ni fa bakolanda biso toza en direct akuna ya quelques minutes abakolanda biso direct akungu kuna Elias Dubangi message ni fort okopesa biso na ba tout beli ya ADT ya Sidubangi. Merci mingi na profiter na occasion au frère ngai pona d'abord ko lakisa na bandeko ba électeur na biso ya territoire ya Kungu baye babungisaki bandeko pona inondation to baye bazali na kati ya kaka ya makambo etali inondation tozali motema moko na bino pe uto toyokaka sango wana tozalaki na pongite na miso to toke ba porte ndenge na ndenge to accompagner gouverneur ya province elongo moko na mwana mboka José Makila na ba député na ba sénateur banso ya Sidubangi to se ligaki lokola moto moko poto landela moi ba démarche ozali ko salema ezala pas premier ministre ezala pas ministre ya affaires humanitaires ezala pas ya vice premier ministre intérieur ezala pas ya bakumu ya mboka to sali ba démarche nyonso se ko salema moi ndambo ya makoki monani ministre akendeki accompagner gouverneur pour te ba poser ba geste ya liboso ya mbote ba humanitaire bango pe ba banda ko sala ya bango misala pe to koliki ate mokonzi ya mboka na mikolo mikoya
akokende feti na zongo to pe libenge mpona kokonsole baye bazali wana lokola mpe linakali ayeli kopesa nzela te akoma ntina kungu boyebake tozali kolandela de très près mayemanso mazali kosalema kuna ezala mwa don oyo kouta mpa bahumanitaire ezala mwa mosolo oyo kobima ezala mwa biloko toza kolandela yango de très près ok ekoma esalisa bino en attendant basolution définitive oyo kozwama mpona bao bandako ebukani ezala baekole ebukani ezala bano baza kobela ainsi de suite démarche ezali déjà très avancée tokoli qui a été lisungi ezala na nzela mpona kosalisa bango mpe kokutola mpasi na bango. Ok, bandeko nyonso ya ATD bakolanda o sikoyo yo oza secrétaire général molobeli ya parti politique oyo monene baye nyonso batumisamaki na pasi balandaki baaudio oyo bamisusu mpe baaplikere na mitema keza ye mais yo sikoyo message nini fort okoki kopesa bango oyo édification na yo atake représentant légal bandeko banso ya ATD d'abord matondi bozolakisa vraiment te bolingi papa na biso José Makila pe bolingi parti na bino ATD bolingi bapakola papa na bino to parti na bino buzoba te pe tozali ko rassurer bino que audio wana ezali ya papa na bino te ezali bato ya motema mabe nde bazali ko sala makambo wana pote babebisa carrière politique na ye. Malheureusement ya azali walobaka les vieux singes, on n'apprend pas les grimaces aux vieux singes. Donc ayebi isika makambo eza ko uta pe soki ezalaka te letande amenaka banquete tembe to tangi bino batoyo oza kosala buzoba wana pe to pesi bino matondi ndenge bozalaki solidaire na biso na kati ya démarche nyonso pe bolakisi ke ezali ete to pesi bino merci. Mais bo retenir eloko moko babundisaka goigoy te soki bato basangani po babundisa moto seke moto aza makasi papa na bino azali elombe azalaka elombe te mbele bato basangana po te babundisa ete soki bato basangani po babundisa moto seke azali makasi azali goigoy te goigoy basanganaka po babundisa ete wana nde message bokopesa na bayebanso bazali ba détracteur ya parti ATD pe ya papa wa biso José Makila Soumana. Ok, ndeko secrétaire ATD ma communication porte-parole batu musu bazana FCC wana mususu ndeko José Makila yebisa ye en face boy alela azala mo continuer na mboka au Congo azala ba institution munene mais makambo Makila yebisa ka ye alela ndeko na ngai elikani no kopesa na bandeko nyonso ATD bakolanda biso na Congo Kinshasa libanda mboka lipai na lipai na tamba koza biso po na son oyo audio oyo esalami na ba WhatsApp na ba Facebook elikani no kopesa bango. Donc soko moni bato basangani basali mwa le yanga menu moko boye po balobela mutu na ndenge ya mabe bakumisa mutu non seulement aza makasi mais aza elombe po alongi aza elombe victory en fait. Et donc tokoyebisa bandeko na biso sur ATD bandeko ATD ba mitungisa makite komitungisa mana bango ezalika de nature koloba basali biso boye po ya nini mais bayebi ke mokonzi na biso akoki jamais po bango bayebi akoki jamais, je dis bien jamais et alors jamais que le kanasima ya téléphone communication pour le mutu secrétaire général alobi yango nani ayebite na Congo oyo na mokili mobimba ke papa Makila azalaka na makambo koloba alekaka na télévision alekaka komona mutu ye moko uti ko témoigner moko ki alobeli mokonzi ya munene ya FCC makambo na miso boye na présence na epé aleli pourquoi lukaki na sima ya ndako po akende kosala moté. Et donc makambo na etali mokonzi na biso te alors c'est porté bien et pe popo to la kisabango ke makambo nyonso basali wana eza des faits moko sur mokonzi na biso te eza na fait moko sur la TTT na permission ya secrétaire général tous invité bino semaine prochaine bokoya komona bomona na peut-être eloko ndenge na te na Congo ba adhésion massive de salama nango mais salama te na contexte ya kozwa kaka portion intellectuelle la crème intellectuelle mais boya bino moko bomona samedi o ezoya samedi le 7
il y aura plus de 5000 étudiants. Je dis bien étudiants et licenciés. Ceux qui ont déjà fini. Pas pas autre catégorie. Donc la crème intellectuelle, il y a Congo. Batali penza boti balobité. Na ba parti sous nango. Parti ni penza ekoki ko sunna biso ba jeune. Tozo mona pe ndenge nga na kombi boy. Lobby après lobby yo remplacer nga po nga na koleka. Na koleka. Et pas ya papa na biso dans la bongo. Au commis, au sali tant na yo, ce qu'on sali bien tant mieux à récompenser. Ce qu'on sali bien te à kolongola yo, à tiens muto à monique à kosa la makambo ya bien parce que chez lui c'est la méritocratie. Na yebisa ki yonde ko makambo ya mutu na et salaka. Et donc ça me dit oya lobité, mais oya les 7 plus de 5000 étudiants et licenciés à Mboka Congo, ba lobby que il faut pas payer ça. ATD force na bango, ba ya to sangana. Comme ATD ça parti oyo eti musala na centre ya makambo ATD ya lobby po mboka ekende libuso esengite to sala ba audio ya kofinga mikozi ya mboka esengite to sala ba audio po to luka moya ko dévaloriser ko dégrader bandeko po mboka ekende libuso to tia maboko na misala et muto salaka eza mutu te cela veut dire développement na biso ya mboka ezo passer na misala et bandeko wana ba bandi ba lobi non to pesa papa na biso José Makila to pesa vision ya ndeko José Makila force to pesa ya chance to ya to meka ko réfléchir total na lolenge ni Congo to koki penza ko recadrer makambo ya misala pour mutu nyonso se retrouver et donc c'est samedi boya beaucoup mona et donc makambo o mususu nyonso etikali wana eza nango c'est normal bakanisa ki ke bakokitisa papa José Makila nzoka ba matisi suye davantage eza l'histoire ya ndeko na biso Joseph de la Bible mutanso yebi era teka maki nana kanisa ki ke azokende po akoma mokonzi ndenge moko bango bakanisi ke babwaki papa José Makila na libulu po mikozi misusu oyo bandeko na ye basala kana ye babaye mais batomboli ye lisusu non seulement ba mikozi wana ba tenir compte na ngote mais aussi et surtout bandeko ya Congo balobi ke il faut to sangana to pesa vision José Makila forme taille to sala eloko ayebi déjà ko sala bien po ya sala kanu sala pe monanaka. Merci. OK ndeko tondi na moi recadage o bandeko musu bakanisa ki ba misu ba tumisa magi mingi po na Congo awa mutu nyonso azana batu oyo balingaka ye mutu nyonso na sima na ye azana batu. Congo eza pays laïque soko zaka catholique ba protestant bazalaka soko zaka protestant ba dane bazali soko zaka mutane ba ke ba musulman bazali soko zaka musulman il faut yeba ke ba soki ba église de réveil bazali mais église de réveil on va répartir mais église belé donc na Congo il faut un moko qui bon moto ils sont biso ba congolais donc mo perdre coutume to na makambo mususu auto yebi en même pas na makambo yo ya mo les perdre biso même valeur na libanda mboka ba mo na biso ba congolais azoto na ga moninga de congolais pourquoi ba congolais ba utiliser le congolais mais mon dieu ça ba mon dieu ba utiliser mon delete mon dieu ba boya albate ngana ko ko mandeko na ngaite pour na ba fertilité kende ko ka mutu mususu to yamba kinde ko na biso Alphonse azali député national ya Kungu kuna na sidu bangi to yambi pe secrétaire national la partie ATD boyo ki ndenge ba expliquer ba pesi biso ba réalité ya audio wana ba lebeza présent José Makila te ezali ba tu oyo balingi balongola ye na kati ya FCC bangunya kuna na FCC bangu na bango mais tant que c'est quoi ikaka mukolo oyo ya retraite tant wana maso 4 jours wana de odie ko bima boyo ki ndenge ba pesi version na bango ceux qui ont de sala ki mo kolandanga le big eza José Makila miko ya mo ya confirmer biso que non te mukabanda ko sala na monaki eza ye miko na biso ya ngoyo to liaka mutu ya ngule to imoko te to za wana pona bino sika te kimi ya nzambe ezala na mabota ya bino to kuteni ko malobi